Nde soko ba onga ya na ya na baya bazolala kayo sans préservatif ozobimaka. Tala nde bazolala na babanda nyonso wana. Ta mutu ozoka neti ex amati kasi po mati aza nao neti linzanza. Ah. Sikoyo yo sikoyo ozobimaka na mutu ko amati. Est-ce qu'il y a pas de sens? Tala, il y a pas de sens. Je te dis bokeba na ba internet nini bosala wana parce que mutu abangaka bino ya te. Ebele bobela maboma na internet bobomba. Bobela maboma bakanga no ba Beatrice bodetourne mabonga ba chambre kuna. Yo komodo, yo kofinga papa chéri. Yo ko mabe pona papa chéri. Mamba basali na mboka oyo. Oh, nous bosala bosala ba analyse na bino na ndenge ya bien. Fille ya salite, libele eza ti na genou. Position eza ti mobali pa bino fa panza yo akata bi oh wapi na luka na luka etobo etobo ezomonana te. Keba keba keba. Jean-Paul Welle apekisi nga na kati ya Londres, babi LK Lionel Ekana bokeba na bino. Bino nyonso manzanza bwaka mibali te. Il faut mobali aza ya Jael mpo alala na yo. Faut mobali aza ya Karine mpo azwa na nsima. Faut mobali aza ya Wadel mpo alala na nsima. Alors arrêtez vos conneries là, vos bêtises. OK? Ngai Jael naza na mwana ya papa ya tour à tongo. Et puis mwana ya mama ya tour à 12 heures. Vous comprenez? So na bino salaki Jael show ke ngai chez nous patati patata m sur internet na osalaki. Ok? Bofinga bato bofinga bato na balo divagation na baloyenge. Moi je suis danseuse et puis Koffi a considéré nga ti lelo parce que asantaki na lokola ba danseuse nyonso te. Na ya na bagage na nga intellectuel vis-à-vis ya mokonzi. Et puis lelo je parle bien avec Koffi parce que atalaka mutu na nga. Ok? Wa maboma na mitu na bino. Oyo mekaka na ofinga ezozo te lokola leka. Tu nga na ofinga ya ba mama na bino ba papa na bino. Bongo yebi. Eh, bongo boma. Nga nasolaka na ba Willy Michel de code mondial etolombo. Ti bokosa ye Willy makambo. Ye Willy nga apesa nga voiture, ye Willy esanga jeune. Na liboma na kepesa moto moko chroniqueuse moko voiture. Ba maboma. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata. Ndeko mama, tala ndenge okoma na ba problème ebele, okokaka lisusu kosepelisa pe papa te. Koyoka soni te, benga mère Veve ba solution po azali na ba reponse nionso ya mituna na yo ee. Mère Veve ba solution azali na Suisse po na kopesa bino Solution na ba problème nionso. Yo ototisami na ba problème na foyer na yo, ozali na hemorroïde, ejaculation precoce, mais avec ba solution. Tosepela ndambu ndambu. Oh! Ozolata deja bilamba ya sito 6. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko? Te ozwi ngai lipa ya pistolet. Eh. Eloko nini ezanga notice? Ba contre indication eza te. Oh. Soki yo omelaka biloko ya mabe? Ya lowi. Nazo zelo na kati. Landa ngai. Olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi non non bakangamaka taka ye nasukolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? Ah, solution deja ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Cafe nde nini lisusu? Maxi Bio Cafe ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga memoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Solution na soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te tono talo kutu. Na Maxi Bio Cafe nazongaka mwana. Maxi Bio Cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle. Mama soki bokolo. Binisa bango Cédric, Gélie na maboko na yo. Batata bamama bandeko nalandi ye nsima nsima natimbili ye. Oyoka secret na ye. Secret ezali kaka timbela balobi awa toza. Ozomona oyo ezali mpana okoma lokola mwasi mwasi simekoli mwe kibokolo yango oyo produit oyo baza kobenga yango awa toza kibokolo mwasi mwasi simekoli. Produit oyo eza ya mwana mboka komona yango simekoli mini ekoleka collant ekoleka de soki otie yango outilize omoni ah, ezwi forme stop eh, oyo nga na kala o poitrine plat soki ndenge nini te balobi vedu makambo ngutu osentir ke okoki ozala nzoto makasi nde nini na awa toza solution makambo ngutu oyo baosala okomi lokola maki allo awa toza je veux la pommade bocho je veux les supovita plus je veux le sirop bobaraba et voilà oyo pomade ya kopakola dans quelque temps okomona nzoto na yo mobali ezongi mpenza ndenge nzambe akanaka ezala tokotuma peni peni voilà yo olingi français trop mpo ozala na forme awa toza moto esalaka ki lokola liya ezala boye awa toza nde moto esalaka mabele na nga Voici le produit magique, le miracle en lui-même. Awa toza simikoli. Fais-nous plaisir. Fais-nous plaisir, quoi. Ya kotia plaisir. Yoko na ese Nicolas na yebi omoni ndeti Jael naza na to ba mosusu baobina baobina vraiment na ba TV e baobina vraiment na ba orchestre Jael azalaki na Afrique d'ici nga nakende pa ba Jael nga nakendaki Afrique d'ici nango pa ba Jael Jael ye mwa aboma nde vie na ye par rapport ba délire na ye ye moko aboma makambo na ye po moto atinda Jael na kidansise azala te ye moko aya kwede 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 mpe na mpe na biso kola kora akoti wo ye mpe akuta bato wana te dans jael ntango bango baobina jael azalaki madame akendaka classe ata jael azalaki na bambongo na baafrike azalaki basango ya mwana na afrike jael bongo niongo esala boye asomba mituka vache ya na ye asa ava bandeko na ye mais jael okoma kaka boye nini yango eh, namona sikoyo eh, bato baloba nga nasali boye ota sikoyo eh, nga asalango ntongo Esekisaka tozala kaka ba delire internet po mutu na mutu mutu ayebi vie ya mutu aza te donc tozala ba delire ye na mibengaka maitresse o oh, maitresse penza nani eh pardon naka lekechu ba biso toya ba eh nzambe eh mwana Glody Zara Lekechu ati lelo mbele Lelo mbele akendabi Jogo kota lelo jogo lelo mbele jogo bebe comment tu vas oh lelo mbele nga soa ba jogo lokola ba lelo mbele baye ba jogo mosusu mpe bakomi ya bazozo bazali lelo azozo te lelo aza véritable jogo lelo oh nasomelanga biya business class ngai naza etika lelo eh, pardon lekechu ah boko lekechu karina karina oza ndoki eh aza mwasi na ye nana mobali naka makasi ndenge kita oyo ozalaka trop olingo omona nzoto mobali te ozalaka agite ozalaka wadani nini nini etobo ekipe osu te mobali nanga mobali nanga aza tellement kitoko namona nanga moto aremplace ye te endoki ye mo yebisaka je t'aime trop je l'aime trop semaine prochaine bamona mobali nanga wangani babi batika omona te pa vie croide siko naa na moto asola nanga lokwa kofi te eh, jala alakisi na profil mwa moto atindi nga affiche na tya tomona baémission batuni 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 masa bayebi se est ce que oyebi nani danes mo jaye so aleka paka oyo nayebi te aza nao nani ayebi yo te oyebani te aboyi yo tala numero nyonso misato kofi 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 na numero privé yango kofi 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 na banumero privé siko ozela alakisi affiche oyo virambo atindela ye ngai ye moko affiche na ye moni affiche ya le 13 comprendre affiche ya le 13 oyo concert donc kofi d'hier aujourd'hui eza le 13 juillet na 22 heures na salon na salon congo na pullman si na nga na okende na billet te mais naza na invitation et puis nakokona na place ya vip omoni makambo oyo ya youtube eyaka moko ndeti frank stemai fo lobaka po frank oyambanga na kati ya lopango ya kofi naa na danseuse moko te oyo abangisa nga Oyo avanda na kati ya lopango ya Koffi te ke asala emission. Nga sikoyo naya na temps moke tala niveau etoile eh. Naye na temps moke na vanda vieux Rambo na marka ye mutu lokola Koffi ake tikelo lopangu na ye bo tourner emission na Franck Stemay na heure nini 18h30 na ye apesi biso parcelle ape biso champagne emission ezali babeta na Franck Stemay ayambanga na kati ya lopango ya Koffi ape nga champagne ya munene pe ba verre na ye ya sika ya babeta na scrable na ba camarade na ye na tourner biso na kati ya lopango te pa biso na sisi na ke Danseuse na tourna emission kati ya Koffi bona champagne. Bande paka ba fifi ti lelo aza te. Aza te. Ce que faut mimi tuna ke oh ndeni ya ye na tom ke Koffi a considérer ke makasi boye. Nga na ka danseuse ya buzoba te. Et puis nga na kenda beta porte ya quartier tete kokoko na luka musala. Yo loko te la vie ba 18 heures te. Ebali no ndeni eza patron na travailler avec ça to ça omoni quartier na te mutu na mutu aya na ndenge na ye toyebanaka kaka kuna ke oyo aza danseuse oyo danseuse te nga no de un nazala no danseuse te so na bino eza kaka mpona visibilité nazala danseuse te nga deja mpona kota quartier na te na tourna deja bapub na bafe nanga nsoni comprendre naye quartier na te vi nanga kila caméra bayebi nga da gel moto ya motu O comprendre? Nga mutu ako kabola nga bolingo na Koffi aza te. Eh. eh. Pididi kuta koka ngo te bongo mutu so koka. Makolo kilo eh, eh ya mikolo. Nga koti libala. Bazwaka te. Epa molobeli yo, pe molobeli yo zo tinda ndeti. Po eh. molobeli mutu atinda yo libandi yo. Yo bosani nga. RG. Libandi. Libandi. Kasi ovanda kuna ti ozo koti ba idéologie ayo finga nga. Bato ba yoka bino. Libandi. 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 Oyeba mutu obeta. Libandi. Yaya oyo na age na wana molobeli yo. Ti na age na oyeba eloko osati na wana business te. Wana lopangu te. Wana eloko te. Ongo bandisa makambo fingo esusu. Oyoka te. Oyoka te libandi. Wana lokola lui défilé lokola zolo ba pose ko pose. Lokola mutu azosa mettre les gendarmes. Ah! Lui défilé so omekanga. Eka na finga ki bato ofinge mpo na zuwa mobali na nga aleki yo bana loti zozo eh, bazwaka te eh, zozo nini na eh, zozo nini na vi na nga nga na finga ko na tv yo finga nga na kuzu nga na yela ko na tv nga na kofinga na kuzu te comprendre te amekanga trop mais bato bayebaka te bato te na kati naza na souci ne nzoka yo finga nga babwati ofai na bato no tu vois la fille eh, mm. tu vois tu vois oh, yo omoni kofi nda suki so abenda o ngai mwana bimba kuna ozobeba pamba oh, yo natindi masa fingo ye azala kasi bazalaki bango nyonso kuna ti basisi oza kuna tv eyindi tala yo na peso ndeke oke pesa sango kuna bana israel soki delige oyoka ndeti nga nabaki nini moto asema mambo lionel kambi ye na chibola abileke chu hmm. omoi lo gel ana succès na poto a ya kindoki loso yokufi batie yokufi na masa so akufi gel yo moto balio na sanef madobula kuta alukanga tala niveau eh madobula jipota bi gel eh yoka jael so yo siko ya masa so yo so okufi il faut barapelaka bato ozalaka danse ezalaka obinaka osalaka biloko moko boye tala niveau siko gel eza normal oyeba nonga te parce que heure yo ozobina nga azalaki na mwana ye aza otanga c'est tout à fait normal oyebanga te nga na oyeba eza na baaudio ya ndimi yo aza baaudio ya ndimi yo baaudio ya ndimi yo oyo eza première soin oyo eza deuxième soin lobi tolakisa siko baaudio ndenge ondima jael mais oleki na émission oboya jael nayebi nayebi yo parce que yo bina liboso nga soki naza nanga danseuse te eza délire mo eya nga nga na esprit lokola ba leader wana de un na esprit lokola bango parce que nga eloko epatanga na tva te nasomba voiture ava tv na banda vie qui maîtresse avant yo mm. na lia la fime chez nous ah. on mange chez nous wow. nyonso crimora chez nous ah. bolia ba bomela ba crimora chez bino non bolia ba la fime non na poka pam na ba biscuit ozolia union non oh. sikoyo bino bosutukela ba leader nga sutuke nga chez kofela bide amonanga jour mo te kokoko viango e na obina na yo sengo mbongo jamais elingi opesa bakoso bazozo makolo kilo nini eh, nabaki turo na nokota likambo moto te moto ofinga na yo ozozo na otraite te ndeti yo libandi yo lokola ozomeka nga sese nga na mosisuka na internet na famille na nga molobeli aza te ya na nga liboso na age no a pasteur ya na nga liboso a pasteur ya monene mm, mm. ya na nga mwasi age mwana ndekolo aza marie mwasi ya mondele ocomprendre Francine na biso abota mama na ngai omoni nga na na famille ba témoin mais na koma témoin te. Jusque là na respectaka ba norme parce que na na famille ba témoin de joie, maman na nga témoin. Na respectaka maintenant na koma témoin de donc pona salo buzoba na banga te pona zo na baptême te. Ni proclamatrice. Na respecta bino kaka pona ba norme maman na nga aza témoin ba ndeko na nga moi soni wana etida kena na vana na banda koyekola na ba recueil parce que Dieu attend de nous. Moi soni nde sala nga. Bo ça ba jeu yo mo. Oh zozo. Eh. Oh. Fena mosaka bi Jaël. Mpo nga nayebi mosaka ere na ovanda bon Eh, loba. moi mosaka te Mosaka, Blanchard eh. mosaka Oyo Blanchard mosaka ya papa chéri. Blanchard mosaka fo yebisa Loba Blanchard mosaka oyo ya nani? Ya papa chéri. O préciser. PCDG ya biso Oui. Eh, kindoki. atokendaka ba Béatrice ala ba Hilaire bazalaka te bazaka mpo eleke tu place mabe eyelo oyeba te oswala mwa masolapa mpo biso tokendaka Béatrice na Hilaire tomonaka bino te ocomprendre tomonaka bino te tokutaka mpena bato bango bango na bango mosaka bi petit na nga fo explika bango place oyebanga neti mosaka oyebi nga wapi mosaka ayebi nga Mosaka aza ex ya Jael Show. longwa mosaka ayalaka mosaka eh omoi te ezalaka ba émission te na couleur ya tv kuna nani nani na ville Monene ya pema. moye we mosaka nayeba ye ntongo maintenant toza na microbe te ya na nga apekisa nga ka gel boma moto faut respecter mikolo boma moto Ah, mikolo komo comprendre nga bi ah si na opekisa na komo comprendre ke bango nde baobanda me na tv baoyeba te ocomprendre e ngai abesi biso na sosa motu nyonso bamoda show bamosa na bato ebele na besi Nde na mutu moko boye alobi ke oyo kozala ba norme ki journaliste te yo nde oza na Na kayamba bato makasi. bana na mikia na mwana ere na osala tv azalaki Ate kombo na nga? Abi ba kombo na nga? oui abi neti mwana oyo soki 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 mwana baseta bapoile wana Ah, ye kuna ya osika makasi mpo namonaki na beki ake jenda so alisala boya ete atundola na kini alisala abi ata pa kombo na nga Oh. lakisa émission mpona kodemare avec cause démarre ye avec cause neti bamemi aza malédiction avec cause bamosusu azala na malédiction sans cause mais yo oza malédiction sans cause tala elongi ya mamemili ote elongi bandeko na ye jeli bozala ndeko na ye boni bozofamille jeden namona ya kitoko fele mobali kitoko bato bele kitoko sikoyo mamemili elongi lokola katalfa ya matanga na bibwa Oh, fi oza mabe bafi basala mwa kitoko mais atitu foto na ndeko na mwasi tala molin tala jou tala libeto bofinga bandeko te te aza mabe jael alaisse tombe so atengi basa kitoko na internet mama emili l'échec l'échec linzanza nayebisaki yo la guerre ça sera longue et populaire nga na Jael, yo nga na jael oyo ya deuxième soin tobeta biloko toyebisa yo tokobunda na nzoto te tokobunda na youtube moto akimisa moto aya te ebemba deontologie basala na journaliste internet Eh. so botanga seke boya bazoba zozo mpo internet eza monde ya baillettré monde ya bafou na bafolle Oui. yaya nyonso asala na internet so oyeli kaka français Zozo. oza kizengi Zozo. zozo Zo. mpo moto Makolo aza kilo. deontologie journalisme akosala na internet te Na madeliro. bokelanda baye papi mboma ko Oh. papi mboma omoi na bio dimanche afandi aosala pene émission na ya deontologie nyonso ye babebisa na déontologie abebisa te. ye babebisa te oteya papier moko matala oh eza déontologie ye babebisa déontologie Abebisa te. abebisa déontologie Abebisa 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 Oh, eh. bongo isaki mayuta abebisa bongo dokonalela biso nakotela okotela wana nini Abebisa te. dimanche wana duduki binda yo mpe dimanche wana mi duduki binda otala binda biso toyamaka bainvité moko bango nyonso biloko moko mais biso na bango baya papi baya différent na biso mais koba te mpo bango nyonso te mosusu mpe ya tv baza kozoba bino tana boye naloba bino bokeba na internet moto abangisa na youtube oya te nyonso esuka na youtube ebongana na français te Eh. youtube eza monde ya bato ba- zozo ya français esala bepete bazu bongo aya nayaka na youtube nayaka jael chaud parce que je suis Chaude. chaude elle est pas froide hein. elle est pas froide boyaka na tv po bateke moi j'ai étudié bafrançais na bino etengama lokola mikode ebukana Ah. boyaka moi je fais ça te Ah. biso délire nde sala biso Ah. betise nde sala po ti olobake nayebi yo te succès esila oti okomante soki otalinga oyebi nga poti yo moto osenga question wana Seke bino nde Yo. boyebi ngai nga nayebi bino ya calcula yo te internet eza monde ya bakarine maboma succès esalami na délire ezozo lokolo kilo azwaka te ezozo e lokolo kilo azwaka te zalelo Nana nzoto pete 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 je chaud na yo nzoto pete yo nzoto pete ozwaka yo ozwaka te ah te nzoto pete pete Bimisa ata ba esclave boni boye ko. Ba esclave na biso bango ati. Eh, Kofi goût, Kofi chocolat chaud. Omoni bino bota boka nzembo ba bilan du travail. Wana koloba bokoma ko tokomi na suka donc bilan du travail boyoka ngo Eh, botala Kofi comprendre bokoka bolanga na Kofi te po yaka nasolola na Kofi boye ezalaka te nasololaka na WhatsApp nasololaka na anytime et puis quartier na te chez moi je connais Kofi Kofi ayebi nga donc wana mpenza mopa total respect mpo na no defendaka ka ntina okufa ntango yo olobake ayebi yo te e vie na ngai bino bomona te no prouve bino combien de fois nalingi makambo baprouve bino nasali émission na Kofi baprouve bato nde nini nga mono nayambi Kofi Olomide na Cindy le Cœur et puis jour nayamba Kofi vera mbo moto abenganga passe à la maison toza na répétition coulisse yo filme so ayebenga te nga benga nga ta oh ah nzambe na nga siko natuna bino banda internet ebanda boyebisanga chroniqueuse nini nayamba Cindy le Cœur na internet aza te. Je suis la seule oyo nayamba Cindy le Cœur na kati ya Mont Fleury. Bozongisa mpe naza na déontologie journalisme te natangi na nga ngo te. Siko nayambi Cindy oyo Kofi alinga même pas moto akeyamba buzoba kati ya lopango ne. Napela Kofi natie micro na nga pa Cindy natie mpe Eric tout nayambi Kofi na bino bino boyamba Kofi kaka na quartier latin. Boyamba Kofi na groupe quartier latin boya. Je m'en fous. Oh nakomi obe toke tika nga menga doublon na makambo mino obetela lisolo. Aomema nga ou pas eza elongi na nga na visibilité saki naza jeune. Donc je m'en fous. O comprendre? Donc nga nayambi Koffi deux fois. Nake na conférence de presse na mona batu te naleka liboso na poser question naya nati lokola beta maboko. Baye Hélène Kalema. O comprendre? Donc ça dit que na Koffi Olomide ayebi nga tanga tina na texte que vient toi na likambo na yaka. Bino bolakisa ba ba ba, ba émission boyambi Koffi deux trois. Ponga yambi Koffi deux fois. Et puis na sa émission kati lopango ne trois fois. Oh Jésus. Na ye koto epa vie nanga Fally Ipupa. Na prouver mokili ndeni. Best Faut mettre gel chaud. Fally azali, Koffi azali, wato omona mpe na se ba video na parce que bato tout. Jaye show. Ozali mwa malamu. Eh, Bango kuna baza Koffi. esclave na biso Eh. bofingaka biso équipe nationale toza toujours likolo ata bobo yango boyebi ke boza bino Baesclave na biso. esclave ya Karine Eh. aza esclave ya Jael esclave ya Jael aza esclave ya Lekechu Oh, Jésus. esclave ya Lekechu aza esclave ya Wadal Oh là là. afi aprouve bino alake poto mwana ai elongo lokola ngubu lokola kipopotame yo lipopoto bokomotia ye botie Juvenal siko bato bozofinga Juvenal na voyage afi na voyage yo naosala bavideo na mobali na kati ya oyoki voyage. likambo te Nini lisusu? mame emilia nga détourne France te mai keba tozwi déjà fruit keba bowumela te ti ane esila ti mwa ezosila azolongwa boso ya nzala oyo asalite azala na nini yo soki cheri soki cheri oyo lisanga bana ndoki oyo tomonaka nini etolomone pa bines oyo tomona etolomo etolomo etengama boye oyo alisanga bana mama mama emili azokende kuna fastema yebela bamnyonso bamutuka tongako partout abimbonga youtube ofutaka ye te toyebi yango wapi toyokaki first mai keba keba na mama emili moto adetourna na mouchi du fleuve Congo banda tuta zoro vine ebeba omoteka sila zoro abwakela ye mauvais sort ve zoro abi mikolo la mama azongi la mama la mama abi la mama azongi mikolo makambo na miso moto abangisa na youtube aza te parce que bakolo youtube youtube eza mboka français te to bolingi bato ya makasi toza bato ya makasi ko baya Willy Musheni baya Choisi Matata toza bachichichi bola ba Germaine Olongo mama présidente ba Yvette Likis biso na biso e bato baboleka te bobi Jael yo mama na yo kuta botala mbanda mama na yo ya siko bino bamama ya bino baza basantu baboti bino na bapapa combien quand vous me citez là bokasi nga azalaka na ye nataka lâche mama na yo boye mama no boye mwana mais mama Emili yeba toza bafoto ozotinda RG ya mitakala betelanga bena bashemi na lobi bafoto ya mitakala otinda RG oza na bafoto oza bafoto na bamessage ovanda na gele kwa ndeko na mozo olinga mobali ne mobali na aviangula mpe yo aviangula yo kosala sembla te po oyebisanga na libo na kamera o aviangula yo tika naloba parce que olinga oloba ngo te olinga oloba ngo te parce que mama Emili babima na RG aviangula ye ata fi mo mpe commando commando yo komake mpe baartiste ya mboka te olobaka na Karine amaka baartiste yo neti ka papa chéri na niveau na etali ti etali yo na nini olingo mipesa so RG mosala papa chéri okota so makambo wana papa chéri etali nini papa chéri aproduire Braton aproduire ye te etali yo na nini fi ya libabe Fab Grâce mpe alingi yo te na kati ya orchestre wana yo bela liboma. Bato na nona GB kuna bato bayebi te obelaka liboma. Mais liboma no kolobaka ngo te obela komaka folle fou yo. Eh, obelaka liboma komodo. Bakanga yo na Beatrice. Bakanga na Beatrice o détourna mbongo okota na chambre ofuta mbongo te. Posa la prestige. Boni bokuti kokosa na internet ko. Yo papa papa chéri benge papa chéri. Moto asimba Congo bino omonaka mabe ya Karine bongo bino bomake ba artiste a produire braton a produire etali yo na nini l'homme qui a mis l'eau dans coco a produire po otanga mpe ndenge afista Karine mbala ye afinga asala ata bakombo to aloba te mais bino oloba kombo mpo boza banani yo fi ya salite oyo fi azanga tai oyo fi ya liboma asangisa kisa mbanza ngungu na kisa bakongo na kisa ya cibango ebelisa liboma bino bafi internet ngai si bino la guerre sera longue et populaire ngai etali ngai te na ntina français te parce que nayebi français te etali ngai te la guerre longue et populaire c'est à dire que bino na internet oyo yo fio apota oyo alisala boya yo alisala boya parce que aboni obwakela mauvais sort mibali oyo mosusu moto ayebi komona yango janvier karine mwana malamu mwana mabe abimisi na internet azongisa bato babosana yo lelo okomi kotraite karine comme une folle eza problème te yo kutu reconnaissance no inachevé inachevé karine pena omoni yo mpe karine omoni yo karine yo otie suki na rouge otiaki na zambia na lokola moto ya liboma yo karine yo omoni so na yoki oso moto moko obela ozwi makolo na na sako ozwi mbongo ke tala ye tour na internet eta biso mbale oh. toka biso mbale na toswana farafara te nani nicolas mokonzi akotia kamera au moins mamosalo na mono susu omemi sako ke ta moto hôpital bato nyonso okende kota babakela kolo oza ndoki omona yanga te nakama fu mafu obela kufa kuna osa je viens pas po internet eza mona biso te okende koluka nde oluka bato balingo ondoki dontologie dontologie batasi arrête baa na poto mais kombo elala te noela mandinga madame Hélène Kalema lelo azo makambo ezo ye mo moto atangi koma dontologie ye mo mbula monene lesbienne lesbienne makila kela zo change vele na alisala boya yo aloki kaka otanga ekombo na nga obimisa place na monoko ya koyaka na beki oyebi place na monoko na beki oye na beki omoni so na yoki omoni so oteka mission otanga ekombo na nga ntango mosusu bomekake aya nga na ya quartier nakuta ba fivete mayamba maboma nakuta ba valérie lito litoske nakuta ba nina vango koboya nakuta ba janine osonga nakuta bato ebele oyo te bamitazoma mpo nga asala émission na yamba mamitazoma na lopanga vie rambo ocomprendre soki bozomeka ngai bokosuka na tala obondelaka gel koloba su te petit nanga bibisia nakotombokalaka mpo bibisia atiki atindelaka nga parfait atindelaka nga ko nasola nanga kati fozala bibisiafoza wini mandela biso olingaki guerre kotika bino te soki bato ya maboma baza na équipe nationale tala bekiri ebimi ebele ebele toloba te biso esilaka te to tobiki équipe nationale équipe ya mboka bino bisa o tala bazozo bobimi ndeti yo bamemili age na yo na bani bato oza na sange na bango bosali bombe bosali kaka bombe bosali kaka poison tala niveau sikoyoste mike ba badetourne oyo azokende lisanga bana ya bavoyou epa boswana azokende kuna oyo alatini ya bines baetolomo na ye azokende kuna bazofuta ye azoya aza nzela bapesa ye 400 dollar apropose ebose ta bafi baozwa internet anaozwa te taka ya fatuma ya baza te mwana karine kala ya fatuma abiki azalaka ya lipeka solo abi mami nini abi ya fatuma oyo wana ayembaka ye top modèle ya fatuma abi natambola nga na karine natambola na karine mais karine aza mwana moko bien makasi aza maboma na ye mais karine aza propre aza douce mais mwana wana emili aza sola lipeka nalingi ye te ese omona aso ya fatuma alwaka aso ya fatuma ya fatuma ayoka ye solo ya lipeka ayoka mama emili solo ya lipeka mama ozwaka te oya kitoko te olokolo kilo oluka gel na nani nani afina problème afina lola na poto omati yo bien madame est ce que ntango mobali banda obima na mobali est ce que mobali aconsidera yo ayebiki na bima na memeli na mona na ngai te parce que ngai na bomba ba vie privée na ngai bino bolakisaka mobali aloba te jamais na bima na mobali soki mobali faleka na bima bazampe bandima rg balobaki na bima na gg c'était ma femme sikoyo yo mobali nini aleka na tv nandimi kaka nazwa babuchu na ye parce que aza Chris Jenner ma ba Kim Kardashian ye wana Karine ye azwi na ye bebe na ye bavandi na ye sikoyo yo sikoyo yo sikoyo est-ce mobali deja bima eh, est-ce mobali deja bima na mboka avandi ke bima na mama Emile mama okosi oa mabe oza kitoko te zela na Jael zela na Jael oza mabe lokola likaya bakisalaki ndeki. Nazo tika kombo ya équipe nationale. Bosala équipe na bino ba misha bosangana. Nga ba son niveau na nga te par rapport à un équipe. Bino kiso zoka na bombe na kota koko lokola nike na silisi ye na bombe na dîner. Bino soko boye ebela ba ya mikolo ba mikolo bozwaka te makolo kilo. Souci ya baleki na miso ye soki asengi 1000 dollars pa chichichi bola otindela nga. Yo otindela yo te. Ya Willy Mushini po apesa mbongo akabela gel. Akabela yo te. Aolanda parce que toza na succès toza na makambo. Bino toza na ngo te. Ba Jean Paul Weli. Ba LK Lionel Ekambi. Nde soki ba onga ya na ya na ba ya bazolalaka yo sans préservatif ozobimaka. Tala nde bazolala na babanda nyonso wana. Ta mutu ozoka neti ex amatika so po mati aza neti linzanza. Sikoyo yo sikoyo ozobimaka mutu ko amati. Est-ce qu'il y a pas de sens? Tala il y a pas de sens. Je te dis bokeba na ba internet nde bosala wana parce que mutu abanga bino te. Ebele bobela maboma na internet bobomba. Bobela maboma bakanga no ba Beatrice bodetourne mabonga ba chambre kuna. Yo komodo yo kofinga papa chéri. Yo ko mabe pona papa chéri. Mamba basali na mboka oyo. Oh, nous bosala bosala ba analyse na bino na ndenge ya bien. Fille ya salite, libele eza ti na genou. Position eza ti mobali po abima no fo apanza yo akata bi oh wapi na oluka na oluka etobo etobo ezomonana te. Keba keba keba. Jean-Paul Welle apekisi nga na kati ya Londres, babi LK Lionel Ekana si bokeba na bino. Ezala mbala suka Tshibola madame madame apota nde Tshibola, ba mado spaghetti, ba mado bula, ba si nzambe na nga. Vie na nga na kakati na suki wana. Tala, eleza bino bato internet oyo bobenga bato bandumba babula bapatati patata. Depuis internet ebanda tolongoli équipe nationale, équipe nini oyo elakisa mobali? Bozalaka na na mobali na nga bolakisaka te. Jael au moins alakisa et puis azwi mayele. Karine alakisa, Afi alakisa, Wadol alakisa. Bino mibali na bino bazalaka nani? So nalongoli omoni na internet moto abangisaka te so nalongoli ka équipe nationale e mosusu natala na ngambo namonana ka Josepha. So natali nalongoli équipe nationale so natali na ngambo namonana ka Josepha. À part ye namonaka motu te. Bino nyonso manzanza bwakaka mibali te. Il faut mobali azala ya Jael mpo alala na yo. Faut mobali azala ya Karine mpo azwa na nsima. Faut mobali azala ya Wadol mpo alala na nsima. Alors arrêtez vos conneries là, vos bêtises. Ok? Ngai Jael naza na mwana ya papa ya tour à tongo. Et puis mwana ya mama ya tour à 12 heures. Vous comprenez? So na bino salaki Jael show ke ngai chez nous patati patata mosusu internet na osalaki. Ok? Bofinga bato bofinga bato na ba divagation na ba loyenge. Moi je suis danseuse et puis Koffi a considéré nga ti lelo parce que asanteke na lokola ba danseuse nyonso te. Na ya na bagage na nga intellectuel vis-à-vis ya mokonzi. Et puis lelo je parle bien avec Koffi parce que atalaka mutu na nga. Ok? Wa maboma na mitu na bino. Oyo mekanga na ofinga ezozo te lokola leke. Tu nga na ofinga ya ba mama na bino ba papa na bino. Bobo yebi. Eh, bongo boma. Nga nasolaka na ba Willy Mouchel de code mondial et tolombo. Le tolombo. Ti boko se Willy makambo. Ye Willy nga pesa nga voiture, ye Willy sanga jeune na liboma ke pesa mutu moko chroniqueuse mo voiture, boma boma. Omoni ya Willy na bomba kitoko, omoni na bomba ya Willy bomba. Ya Willy. Ya choisi Matata malgré malette ebungi. Nazongi koto namoni le vénérable grand maître Choisi Matata. Choisi Matata. Choisi Matata. Chayo lala yaka yanga e. Nataki koto namoni Prudence Ilunga. Po Prudence Ilunga oyo pena ma grande sœur. Banda po ati ya mbongo tilo na zwa. Ayebisaki te Prudence eh Prudence bébé de l'anniversaire bébé Gold kimia. Nani mobali na Paris. Eh ye bébé Gold. Mobali na Paris. Bébé na biso bon anniversaire. Mobali na Paris onani. Naka mobali na Paris. Oh oh comment mo Eh eh naka mobali na Paris. Ati $100. Na galaxie. Nani? Naboyi. Et même dosha il était na posa ni. Yo kuseye se le bidosha makambo. Mama na Namoni koto namoni Vita Kaluji malgré nga mo mikolo problème. Vita Kaluji. Vita Kaluji solola bien nanga po tokobeba na bitumba eza. Bana Padou Peti. Namoni koto pasteur Padou Peti po biso fo ba prière pasteur mira miracle ba pasteur Padou Peti tomona ba pasteur ba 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 prophète solo tomona ba biso za ba tosambelaka eh. Un mois minuit vitesse. Namoni koto namoni ya Rizi Bula mon préfet. Eh voilà. Rizi Bula. Rizi Bula. Rizi Bula Jael chaud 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 Rizi Bula. Rizi Bula babi ye nde makambo na kati ya Paris babi bokosana te le 20 décembre toza na Paris wana équipe nationale biso nyonso ekoma oyo babengi ye te koya te so babengi yo te koya te lokolo kilo azalaka te zozo ya mokolo omoni yo la guerre sera longue et populaire babongo namoni rizibula mon pv namoni koto namoni Tony le prince. mobala mandefa pembe hein namoni eh, ma grande sœur chérie namoni Zizi Ngombo ndeko Edwige Ngombo namoni Anisette Manoka Nicole Manoka Anisette Manoka babi ye soki alobi seke ezosalama Anisette Manoka total respect namoni Julia Mutupe namoni Tony le Prince namoni eh, eh, Bibi Yoali Bibi Yoali yo nde makambo Patricia El Kusu Eh, namoni so nani nzambe champagne overdose ba bonne guérison ça dit faut bika quoi talaka yo champagne overdose je t'aime trop namoni ma maman chérie bébé promedi namoni eh, le prince El Matador frère j'ai le commandant Joe Lukoki babi na sot riva place ezaka moko epavi na biso Louison Mbata second hand donc Second hand ezaka moko chez vie na biso Louison Mbata aso lingo luka nyonso wana ezali Kiki de Paris obama le captain Dina Kiki Rizibula namoni Salah Kenzo babi wana star Afrique namoni Cadillac ma petite chérie babi je vous te bene eh moi koto namoni mwasi mwasi nde tolo Christelle femme babi eh babi mami Joël ozo solola te eh mami Joël eh namoni mon amour je t'aime belle nanga tellement kitoko na makasi abi bolinga kini sala kini bolinga poto sala poto naobila ya verambo Zozo yo zwaka te na vi na yo landelaka vi ya bana mike ngai te zozo yo ndeka teka teka na malemba ye yo ndeko teketa kododi mama oza soso mama oza soso papa soso Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kaka.